tokomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambola mawana nde basepeli otei bango ba miracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation otei mondimi tika kindoki mondimi atokoki okomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na okomi na ntango na suka maloba Yesu alobaka na baoyo nyonso basambelaka mpoko malamu epai na bandeko bazwili bako ya kolanda biso. Good evening to those who are privileged to follow us. Nzambe aza malamu. God is good. Nzambe abongi na nkembo. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God is worthy of praises. Soki toza oyo toza lelo eza misala ya maboko ya Nzambe na bomo. If we are where we are today, it is the works of the living God's hand. Mobateli malamu abateli biso. We have been protected by the good shepherds. Mobateli malamu abombi biso na se na ngolu na ye. The good protector has kept us under his grace. Mobateli malamu asali biso faveur po tozala oyo tozalelo. The good shepherd has allowed us to be who we are today. Nalolenge mosusu na kolobabo. In a different way, I would say. Soki toza na bomoi eza mawana Nzambe. Us being alive, it is by the mercy of God. Soki toza kotambola eza ngolu ya Nzambe. If we are walking on the street, it is by the grace of God. Akokiko balola yango nalolenge mosusu. I can reverse it in a different angle. Kozala na bomoi eza likabo ya Nzambe. Being alive is a gift of God. Voilà pourquoi na vie na yo yekola kotonda Nzambe na bomoi. Therefore, in your life, you need to be thankful to the living God. Oui, abateli yo. Yes, he has protected you. Pe mozana yango eza na maboko na Nzambe. The breath of life you are carrying is in God's hands. Ulamuki na ntongo tonda Nzambe. You wake up in the morning, you need to be thankful to God. Ozako tambola tonda Nzambe. As you are walking, you need to thank God. Ozwe loko ya kolia tonda Nzambe. If you got something to eat, you need to thank God. Ngolu ya Nzambe kofuluka likolo na bomoi na yo. And the grace of God will be full in your life. Abateli biso mbula
eleki akotisi biso mbula ya sika. He protected us last year. Here we are in 2018. Tika nkembo lokumu ezonge pai na ye. May glory and honor return to him. Zambi yango ebongi na ye. He is worthy of it. Boye ndeko nyonso esika ozwami benga ndeko na yo. Wherever you are, you need to call your friends. Yebisa yete ntango ya kopambola mekoki. Tell them the blessing time has arrived. Tango na biso ya kozwa lipamboli kouta na Nzambe ekoki. Our time to grab the blessing coming from God is here. Mbula ebandi. The year just begun. Eloko nini Nzambe alingi tosala. What does God want us to do? Communiqué ya liboso ezali ete tozana veye le 26 janvier. The first announcement is we have got a night vigil on 26th of January. Oui, veye na biso ebandeli ya mbula oyo. This is the first night vigil of 2018. Ozanga te zala na veye. You cannot afford to miss it. Be there. Zambi yango ekomonisa ngolu na Nzambe pe mapamboli na nzela na yo. This will show the grace of God and blessing will be coming your way. Communiqué ya mibale ezali ete tozana club les amis de Jésus. The second announcement, we have got Club Friend of Jesus. Ezali sanga ya bayengebeni. Is the gathering of the holy people. Tobondelaka 5h à 6h, 21h à We 22h. pray from 5 a.m. to 6 a.m. and then 9 p.m. to 10 p.m. Oui, tolembite. We are not getting weary. Mbula oyo tokofete 5 ya anniversaire ya club les amis de Jésus. This year we'll be celebrating the 5th anniversary of Club Friend of Jesus. Oui, tozana nyongo na moto te. We are not owing anyone. Toza kotondo benzambe po ete apesi biso makasi ya koservir ye pe apesi biso libota monene. We are thanking God for giving us this great family and serving him. Voilà pourquoi tolobi ete olingi kobondele longo na biso benga biso na numero bakotia na écran toko connecter on na ligne. If you like to join us in prayer, you need to get the number that will be scrolling around your screen. Oyo ezalaki communiqué. These were time of notices. Tika totanga Biblia. We may read the Bible. 1 Roi chapitre 3 tobandi na verset 3 toko sauter na verset 5 pe toko tanga 6 tokiti jusqu'à ce que sika toko sukela wana nde sika Nzambe akopambola biso. First book of King chapter 3, we should be reading verse 3, verse 5, then we scroll down until where God will ask us to stop. Totangi na kombo na Yesu. We read in the name of Jesus. Salomo 1 Roi chapitre 3 tobandi na verset 3. Salomo alingaki Yahweh abilaki malako na Dawidi tata na ye kasi akabelaki mbeka mpe atumbaki mpaka na malasi na bisika na likolo. First book of King 3:3. And Solomon loved the Lord, walking the statute of his father David, except that he sacrificed and burned incense at the high places. To sauter na verset 5. We skip to verse 5. Yahweh amonanaki na Salomo epai na Gibona na liloto na butu mpe Nzambe alobaki na ye ete senganga tolomba eloko nini ekopesa ngai yo. Verse 5, at Gibeon the Lord appeared to Solomon in a dream by night, and God said, ask, what shall I give you? Yoka réponse ya Salomo epai na Nzambe. Listen to the answer of Solomon from God. Verset 9. Verse 9. Salomo alobaki na Nzambe boy. Solomon said to God as this, Pesa mombo na yo motema na mayele pona kobongisa bato na yo ete na yeba kokate pai na mabe mpe malamu. Mpo ete nani akolonga kosambisa libota oyo monene boye. therefore give to your servant an understanding heart to judge your people, that I may discern between good and evil. For who is able to judge these great people of yours? Verset 10. Verse 10.
liloba esepelisaki nkolo ete Solomo alombaki likambo oyo. The Lord was pleased that Solomon had asked for this. Nzambe alobaki na ye ete mpo ete olombi likambo oyo mpe olombi mikolo mingi mpo na yo moko te, to misolo te, to bomoi na bayini na yo te, kasi olombi mpo na yo moko mayele kososola yango ezali malamu. 11. Then God said to him, because you have asked this thing and have not asked long life for yourself, nor have asked riches for yourself, nor have asked the life of your enemies, but have asked for yourself understanding to discern justice. Verset 12. 12. Tala na kosala lokola na liloba na yo. Tala na kopesa yo motema na mayele mpe na bososoli. Moko azalaki lokola yo liboso na yo te, mpe mosusu akotema lokola yo nsima na yo te. Behold, I have done according to your word. See, I have given you a wise and understanding heart, so that there's never been anyone like you before you, nor shall any like you arise after you. Tika totanga na verset 13. We read verse 13. Mpe nakopesa yo misolo mpe lokumu ete mokonzi mosusu te akokokana na yo na mikolo nyonso na yo. And I also given you what you have not asked for, both riches and honor, so that there shall not be anyone like you among the kings all your days. Tika tobonde. We may pray now. Nzambe na nkembo. God of glory, Nzambe na bomoi. the living God, Mokonzi na bakonzi, nkolo na bankolo. the King of kings and Lord of lords. Nzambe tomikabi na maboko na yo. God, we give ourselves into you. Kamba biso moyengebeni. Guide us, you the Holy One. Lobela bato na yo Speak nzambe. unto your people, O God. Tindi biso koyebisa bato posa ya motema na You yo. send us to tell people the desire for your heart. Nzambe otindi biso kolakisa libota na onzela malamu oyo komema bolamu na vi na bango. You sent us to show the right path that will bring blessing into their lives. Nazui autorité. I take authority Kolono nyonso ekonfesaka kombo na yo te zonfase na biso. upon anything that does confess your name that is ahead of Nakangi us. nguya na I yango. capture its power Na bwaki na bisika and be bikau. cast in the dry Na places. kombo ya Yesu Kristo ya In the Nazareth. name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na the bomo. living God. Amen. Amen. Bamama batata bilenge bozwili bakuya kozala longo na biso mpoko ya lelo. Mothers, fathers, young ones are privileged to be connected this evening with us. Natindami mpoko ya lelo kosunga libota na Nzambe likolo na rekomandasyon monene Nzambe a rekomande bato na bomoi. I've been sent to tell the people of God about the great recommendation for the living being. Nzambe atindi ngai kolakisa. God have sent me to show or to teach Epai na baoyo baza na besoin ya kozala beni. to those who are in need of a blessing, Epai na baoyo baza koluka elevation na to mokili. those who are seeking promotion in this world, Epai na baoyo baza koluka bolamu ekule na vi na to bango. those who are looking for goodness to flow in their life, Epai na baoyo baza kolela butu na moi ete Nzambe afaire couler grâce na ye na bomoi na to bango. those who are crying day and night for God to flow the grace in their lives. E Yesu atindi nga kolakisa libota na ye nzela malamu oyo ekoki kopambolisa bomoi ya moto. Jesus Christ told me to tell his people the right way that will bless people's life. Nzela yango esepelisaka Nzambe. This way is pleasing to God. Nzela yango nini? What is that way? Moto na bomoi ayekola kose sakrifie po na bato mosusu. For a living being to learn how to sacrifice for others. Moto na bomoi ayekola komitika asalela bato mosusu. A living being to learn how to sacrifice others.
moto na bomoi ayekola koluka bolamu ya bato mosusu. For a living being to learn how to look for other people's interests. Soki moto a décidé koluka nzela wana akokutana na nzambe na nzela wana. If someone decides to follow that way, it will meet God along this path. Ibele ya bato baluki nzambe butu na moi. Many people are seeking for God day and night. Ibele ya bato baluki bolamu na nzambe na se na moi bazozwa yango te. Many people are looking for the goodness of God under this world. They cannot find it. Yesu atindinga na kabolela yo bolamu. Jesus Christ sent me to share you this goodness. Yesu atindinga na lakisa yo nzela malamu oyo komema bomengo na vina yo. Jesus Christ sent me to tell you the right path that will bring about blessing and goodness in your life. Yesu atindinga na lakisa yo nzela oyo ekopesa motema na yo kimia. Jesus Christ told me to show the way that will bring peace unto your heart. Lolenge mosusu na koloba. In a different way, I would say, baoyo nyonso baza koluka ete posa ya mitema na bango ekokisama. for those who are looking for the desire of their heart to be satisfied and fulfilled, Nzela eza moko. there is only one route. Soki olingi ete posa ya motema na yo nzambe asalela yo yango. If you want your desire of your heart to be fulfilled by God, Décidez ko se sacrifier pour na bato mosusu. decide to sacrifice yourself for others. Décidez koluka bolamu ya bato mosusu. Decide to look for other people's profits. Décidez kosalela nzambe na nzela ya kosunga bato mosusu. Decide to serve God by the way of serving others. Nzela wana okokroise Yesu. On that way, you shall be meeting Jesus. Aza mosika te. He is not far away. Soki ka kokoti na nzela wana okokutana na Enoki. If you enter that way, you will meet him suddenly. Oui. Yes. Ko se sacrifier pour na bato mosusu. To sacrifice yourself for others. Recommandation yo eza très important pour na bomo ya moto. This recommendation is very important for someone's life. Pona moto nyonso ya ndimi Yesu lokola mokonzi pe For mobikisi. anyone who has believed Jesus Christ as Lord and Savior, Oza na devoir ya ko se sacrifier pour na bato you mosusu. have got a duty to sacrifice yourself for others. Tango o décidé ko servir nzambe na nzela ya kosunga bato. When you decide to serve God by helping others, Esengeli oveye okeba ete oyimayima te. you must watch over so that you don't have to grumble or mumble. Soki otire attention na recommandation oyo, If you pay attention to this recommendation, na bo moto eza difficile. by yourself it is so awkward. Ke oye na mokili. You came in this world, Oza na ba besoin na you yo. have got your own needs, Oza na ba posa na you have got yo. your own desires, Oza na makambo you na have got yo. your own issues, Oza na bana po oza na you have famille. got children and your family, Otika oya yo na mukumba na yo o se sacrifier pour na bato mosusu. and abandon yourself and your burden to sacrifice for others. Oui, na bo moto eza difficile. Freshly speaking, is so difficult. Mais soki moto apose motema na ye na recommandation oyo. If someone rests his heart upon this recommendation, Soki moto a connecté motema na ye na parole oyo. if someone connects his heart to these very words, Okososolete yango eza nzela ya benediction you po will na vie ya moto. understand this the way of your blessing. Oui, yango eza nzela ya benediction. This is a road towards your blessing. Nzela oyo eza nzela malamu oyo esepelisaka motema ya nzambe. This is a nice way that will please the heart of God. Parce que na nzela wana By this way, moto ya lolenge oyo akanisaka lokola nzambe. such person will think as God is thinking. Moto nyonso ya décidé ko se sacrifier pour na bandeko na ye. Whoever will have sacrificed himself for his brethren, Moto wana akanisaka lokola nzambe. that person will think the same way God does. Aza kokanisa ndenge nzambe akanisa. Is thinking the same way as God is thinking. Na lolenge mosusu na koloba. In a different way, I might say, Moto nyonso oyo andimi ko se sacrifier pour na bandeko na ye. anyone who sacrificed himself for his beloved, Moto wana alukaka intere ya nzambe. that person will seek God's interest. Alukaka intere na ye moko He te. will not look for his own interest. No. Alukaka jamais intere na ye He moko. will never look for his own profit. Moto
nyonso oyo adeside kose sakrifie mpo na bato mosusu. Anyone who decides to sacrifice himself for others, Yeba ete moto wana know that that very person aza koluka intere ya Nzambe. is looking for God's interest. Nakoki kobalola yango na lolenge Am I mosusu. reversing a different angle? Moto ya lolenge wana Such person aza kobongisa bato na Nzambe bazala malamu. is preparing for the people of God to be nice. Oui, Yes. likambo monene eza moko. The great thing is only one. Oyo eza très important na bomo ya moto. This is very crucial in someone's life. Esengeli oyeba ete Nzambe atinda yo na mokili mpo na kosalela ye. You must know that God sent you in this world for you to serve Him. Or kosalela Nzambe Serving God egale kozala au service ya bato is mosusu. similar to being the service of others. C'est tout. That's Yango all. nde kosalela Nzambe. This is serving God. Okoki koloba te kozosalela Nzambe You cannot proclaim that you are serving God soki ondimi te koservir bato mosusu. if you are not ready to serve others. Nzambe abengi biso. God has called us. Nzambe atindi biso na mokili God has sent us in this world mpo tozala au service ya bato mosusu. so that we can be in service of others. Ozala président, Being a president, ozala ministre, if you are a minister, ozala pasteur, even a pastor, ozala mundi, whether you are a believer, ozala moto ya lolenge nini. no matter who you are, Ndima kose servir kose sacrifier pour na bato mosusu. believe and accept to sacrifice yourself for others. Kose sacrifier pour na bato mosusu. To sacrifice yourself for others. Yango nde source ya kosalela Nzambe na bomo. This is the source of serving the living God. Moto ya salelaka to ase sacrifier pour na bato mosusu. The one who's serving and sacrifice himself for others. Alinga komona moto aza na pasi He te. will never look at someone suffering. Non, pasi ya moto, The suffering of the other one. pasi ya moto mosusu. The suffering of the other one. Moto wana alataka yango ekomi ya ye. That person will carry it as it is his own E suffering. akosala tu na vi na ye po aluka eloko nini akoki kosala po na solution ya He moto will wana. endeavor to do whatever to solve that issue. Kose sacrifier po na bato mosusu. To sacrifice yourself for others. Oleli mbongo tango molai. You have been looking for money for so Oza long. kobunda koluka You are elevation. struggling to be promoted. Oso swani na bato ebele. You have argued with so many people. Non, nalingi nayebisa yo. I'm going to tell you, Babundaka te po na kozwa elevation. you cannot struggle to be promoted. Elevation eza domaine ya Nzambe. Uplifting is God's domain. Olingi Nzambe eleve yo. You like God to promote Tala you. nzela malamu yango kokutana na Nzambe akosalela obolamu. This is the right way for God to favor you. Oui. Yes. Liloba ya lelo Molimo Mosanto atindi biso to appliquer yango likolo na vie ya roi moko babengaki Salomo. Today's word, God would like us to apply it upon the life of a king called Solomon, Eloko nini esala Nzambe abenir Salomo? who has made God to bless Solomon. Eloko nini? What is it? Etinda Nzambe apesa ye mbongo, apesa ye bomengo. Oyo ke liboso na ye pe sima na ye moto te akokokana na ye. What has caused God to bless Solomon so that no one has ever been blessed before or after him? Salomo Solomon alingaka Nzambe. loved God. Bible na ngelo bibongo. My Bible tells me that. Nalingi na balola yango. I would like to reverse it. Po okoma na niveau ya kose sacrifier po na bato mosusu. For you to reach that level to sacrifice yourself for others, Il faut linga Nzambe. you must love God. Soki olingi Nzambe, If you love God, okomi boya. you are going to deny yourself. Okomona ke vie na ye eza na tina te. Your life will become meaningless. Mais okomona ete vie ya moto mosusu nde eza très important. You'll come to a point the life of others one is very important. C'est ça. This is all. Mbule bandi. The year just began. Mbule leki oleli mingi ya. Last year you cried a lot. Zambe salela ngabo. God does this for Zambe me. salela ngabo. Do this for me. Bonne année ekomaki bato nyonso tozalaki na baveye. In the new year, everybody went to the night vigil. Tofukamaki. We knelt down. Bamosu batelemaki. Others stood up. Moto na moto ayebisa Nzambe mbula oyo asalela nini. Everyone to ask God what God has to do for you this year. Soko otali mitema ya bato na bademande na bango. If you look at people's hearts as far as their concerns are, Okomona kaka moto na moto azosenga par na ye moko. anyone is asking for his own portion.
tika napesa exemple. Let me illustrate it. Kati na veye At the night vigil, alobi tobondela we have been asked to pray nzambe abenir chacun parmi biso. for God to bless each one of us. Ndeko Peter asengi mbongo. Pastor Boyanga did ask for money. Ngai nasengi nzambe atondisa nga na molimo mosanto. I've asked God to fill me with the Holy Spirit, Atondisa nga na puissance ya Saint-Esprit. to fill me with the power of the Holy Ghost. Biso na mibale toza ndenge moko te liboso na nzambe. We are not the same before God. Oyo ngai nasengi What I've asked eza po na intérêt na nga te. is not for my own interest. Eza po na intérêt ya nzambe. It is for God's interest. Me oyo ye asengi But what I've asked eza po na ye na mwasi ne na is bana na ya for me, my sukuwa. children, and my family, that's all. Libota na nzambe. People of God, Yekola koyeba lolenge nini okoki koloba na nzambe. learn how to speak to God. Eza na makambo oyo ekoki komema biyano noki na vi na yo. There are things that can bring a rapid answer in your life. Salomo Solomon alingaka nzambe. loved God. Alingaka He nzambe. loved God. Ebolingo na ye na nzambe His love towards God evandaki likolo na bato na nzambe. dwelt upon the people of God, Evandaki likolo ya peuple ya nzambe. rested upon God's people. Salomo telema alingaka nzambe. Because Solomon loved God so Nzambe much, a établir ye roi God established him as a selon king volonté ya nzambe. according to God's will. Salomo ayebaki valeur ya nzambe. Solomon knew God's value. Ayebaki pourquoi na bengami. He knew why I've been called, Pourquoi na ponami. why I've been chosen. Na ponami roi te po ngai na ya ko s'enrichir. I haven't been called a king for me to become wealthy. Nzambe a établir nga te po na luka kaka intérêt na God nga. has not established me so that I can look for my own interests. Bakonzi bozo yoka biso na mokili. You the kings who are listening to us around the world. Ba roi pe ba reine bozo yoka biso na mokili. The kings and the queens you are listening to us around the world. A quoi sert oza na ba milliards na ba banque me peuple na yo bazobo na pasi. What is the need of you having billions in your bank accounts while your people are suffering? Obosani nzambo ya établir yo. You have forgotten God that has established you. Ozalaka ni idée ke okokoma roi to You didn't reine. have no idea for you to become a king or a queen. Ozalaka ni idée ke okokoma président. You didn't have the idea to become a president. Ozalaka ni idée ke okokoma premier You ministre. didn't think for you to become a prime minister. Nzambe na plan na ye a établir yo. God, according to his plan, has established Tango you. établir yo. Once he has established you, Obosani ete nzambe nde asali yo ozala wana oke kokota na ba science occulte. you have forgotten that God has made you to be there. You have diverted into occult science. Salomo alingaka nzambe. Solomon loved God Ndenge tata na ye alingaka nzambe. the same way his father loved God. Bible na nga lobi. My Bible tells me Mokolo moko Salomo asali voyage na mboka moko. one day Solomon went into a journey to a city Na Gibona. in Gibeon. Kuna nde sika akendeki. That way he went. Ekokende voyage oyo akendeki. By going into Gibeon, Ake kolala. he went to sleep. Moto oyo ase sacrifiaka mpo na bandeko na ye. The one who sacrificed himself for his beloved, Kobanda na pense na ye susi na ye eza kaka bato na nzambe bazala malamu. from his mind, his worry is for the people of God to be rosy, Bato na nzambe bazala malamu. for the people of God to be nice and rosy. Eza mawa lelo. It is so sad today Kotala lolenge mokili how ezotambola. the world is being led. Nabondeli yo. I beg you, Yesu atindi nga nalakisa yo makambo mpo na bolamu na yo. Jesus has sent me to tell you for your own goodness. Meme soki obungaki Though you diverted yourself, ozala mokonzi na mboka nini. no matter where you are as a president, Ozala serviteur na mboka nini. it doesn't matter where you are serving in any country. Yesu atindi nga po obongisa lolenge na yo ya kose sacrifier liboso na nzambe. Jesus Christ sent me to tell you how you need to prepare yourself to sacrifice for others. Oyekola kose sacrifier nde po na bato. You need to learn how to sacrifice yourself for others. Nzambe a établir Salomo God has established Solomon lokola roi. as a king. Azangaki eloko te. He didn't lack anything. Azalaki na nyonso. He had everything. Malgré azalaki na nyonso me na mutu ya Salomo
azoluka kaka bato na nzambe babonga. Regardless the fact that he had everything, but Solomon's idea was for the people of God to be rosy. Moto ya se sacrifiaka pona bato mosusu. The one who sacrificed himself for others, Ata alali na mbeto na ye. even though he is in his bed, Akanisaka kaka ndenge nini bato na nzambe bakoki kozala malamu. will always think how people of God can be good. Moto ya se sacrifiaka pona bato mosusu. The one who sacrificed himself for others, Meme soki atelemi liboso na nzambe. though is before God, Azalaka neloko mosusu te akoki kosenga nzambe. he has got nothing to ask God. Demande na ye pai na nzambe eza kaka pona bolamu ya bato. His request towards God is only for other people's benefits. Na lolenge mosusu na koloba. In a different way, I will say, Tango bengami na nzambe. when you've been called by Tango God, ponami na when you've nzambe. been chosen by God, Tango ndimi Yesu when lokola you mokonzi pe believe mobiki. Jesus as the Lord and Savior, Esengeli egoisme elongwa kati na motema na yo. you must remove that selfishness in your heart. Il faut elongwa. It must be Parce que eradicated, moto nyonso oyo aza égoïste because anyone that is selfish alukaka toujours intérêt na ye will only personnel. seek for his own interests. Jamais alukaka intérêt ya bato mosusu. Never will he look for other people's interests. Kandimi ya Yesu jamais tokoki kozala lolenge wana. A believer of Jesus Christ, we cannot act that way. Parce que Yesu aza modèle unique oyo ye atikeli biso. Because Jesus Christ is the unique and sole role model. Aya na mokili aluka mbongo He te. came in this world not looking for money. He Aluka makambo ya bandako didn't look te. for any houses. Aluka te alata bilamba He soki ya didn't look ndenge for nini. any dresses. Azalaka même pas na compte moko ya épargne He quelque didn't part. have no savings somewhere. Butu na moi Day and night, azalaki toujours au service ya bato na he nzambe. was in service of people of God. Azalaki toujours au service ya bato na He nzambe. was in service of people of God. Salomo, Solomon. Salomo, Solomon. Salomo. Aza Solomon exemple monene oyo ekomami mpo ngai na yo totire leso. is a great example for you and I to draw a lesson from it. Bible na ngai elobi My Bible tells me esika Salomo akendeki. where Solomon went, Butu eyindi it was dark. Salomo azalaki na droit to na besoin alala. Solomon needed to go and sleep. Bible elobi na ngai te ke Salomo azalaki kobondela. The Bible didn't tell me that Solomon was No. praying. No. Non. No. Salomo azalaki kobondela te. Solomon wasn't praying. Eza te ke Salomo akende kosenga nzambe. Solomon didn't go and ask of God. Bible elobi alalaki. The Bible tells us he E na slept. se ya pongi While he was sleeping, nzambe oyo akutanaka na bato akutani na ye. God that meets people met him. Yokanga frère. Listen to me, brother. Nzambe atuni Salomo senga ngeloko nyonso olingi kosenga nga napesa yo. God asked Solomon, ask me whatever you want, I'll give it to you. Navandi na réfléchir parole oyo par rapport na génération toza na yango. I sat down and reflect as far as the generation we are in. Soki moto akutani na nzambe tout de suite face à face. If someone met God face to face, Nzambe alobi na ye loba na nga napesa yo nini? and God asks him, what do you want me to give you? Eme eza mindondo. That will be really chaotic. Eza mindondo. It will be chaos. Moto na moto akoloba posa ye na ye. Anyone will share his own desire. Nzambe akutani na Salomo. God met Solomon. Alobi Salomo. He told him, Ngai nde Solomon, napona yo. I've chosen you. Ngai nde na établir yo roi likolo na bato na nga. I've established you king over my people. Olingi napesa yo nini? What do you want me to Senga give you? nga. Ask Nyonso whatever. eza na maboko na nga. Everything is in my Naza na hands. mbongo. I've got money. Naza na ba or. I've got gold. Naza na ba diamant. I've got diamonds. Richesse ya mokili mobimba All eza the yanga. wealth is in me. Loba na nga napesa yo nini? Tell me, what do you want me to give you? Libota na nzambe. People of God. Salomo. Solomon. Salomo. Asenga Solomon mbongo te. didn't ask for money. Quelle sorte ya cœur ya Salomo? What heart did Solomon have? Pourquoi Salomo asenga mbongo te? Why didn't Solomon ask for money? Salomo ayebaki eloko moko. Solomon knew one Eke thing. soki nzambe aponi yo, If God have chosen you, yeba ete vi na yo eza sacrifié mpo na bato mosusu. know that your life has been sacrificed for others. Salomo ayebaki eloko moko. Solomon knew one thing. Soki nzambe aétablir yo,
if God has established you, nzambe aétablir yo mpo abongisa bato na ye batambola ndenge ye alingi. God established you so that you can prepare his people to walk according to God's way. Salomo ayebaki eloko moko. Solomon knew one thing. Ete soki nzambe If God aponi yo, have chosen you, nzambe aponi yo po bolamu na ye ekule pa na bato na ye po ese stoppe pa na yo te. God chose you so that his blessing can run over, not stopping only in you. Salomo ayebisi nzambe. Solomon told God, Odio nzambe. oh Kala God, libota na yo moneno pesi ngai na kama. look at the great people you have given under my direction. Ozalaka na tata na nga. You were with my father. Omonisaka boboto epai na tata na nga. You have shown your loving kindness towards my father. Namona lolenge tata na nga David akamba bato. I saw how my father David led people. Namona. I saw Ndenge it, olongisa ye na bitumba. how you have made him a conqueror through the Namona. battle. I saw. Meme mokola sala lisumu ndenge oyokela ye mawa. If the day that is seen, how you shown your mercy to him. Alobi nzambe namona. God, I saw. Ndenge tata na nga abundela bato na yo jusqu'à ce que odefanda bango na nzela na ye. How my father fought for your people at the point to defend them through my dad. Salomo alobi na nzambe. Solomon told God, Miso na nge moni ndenge tata na nga se sakrifia. my eyes have seen how my daddy sacrificed himself. Alobi eloko nini nakosenga yo. What should I ask you? Pesanga motema ya mayele. Give me the heart of understanding. Pesanga motema ya bososoli. Give me the heart of wisdom and Alobi understanding. pona bongisa libota na yo. For me to prepare your people. Yoka bien parole ya Salomo. Listen to the word of Soki Solomon. otangi na verset 6. If you read in verse 6, Non, na verset 9. 9. Yeah. Alobi bongo pesa mombo na yo. Motema ya mayele. Mpona kobongisa bato na yo. So give your servant a discerning heart to govern your people. Yoka bien parole. Listen to this word carefully. Abebisa bato na nzambe te. Not to destroy people of God. Salomo Solomon, ayebaki for you, ete soki obengami na nzambe, if you have been called by God, soki nzambe aétablir yo lokola serviteur, if God has established you as a servant, oza na mosala moko ya kosakrifie vi na yo po bato na nzambe babonga. you have got a duty to sacrifice yourself for people of God to be good. Libota na nzambe. People of God. Libota na nzambe. People of God. Ko se sakrifie po na bato mosusu. To sacrifice yourself for others. Likambo Salomo azosengeza po na mwasi na bana te. What Solomon is asking is not for his children and his wife. Na libondeli ya Salomo. In Solomon's prayer, To na réponse ya Salomo epai na nzambe. the answer of Solomon towards God. Yokanga frère. Listen to me, Soki oza brother. na pense mosusu na mutu na yo, meme soki nzambe akutani na yo, pense wana nde kobima. If you're going to have a thought in your mind, if you meet God, that thought will come out. Soki oza na ambition personnelle, If you have got your own agenda or ambitions, soki oza égoïste, if you are so selfish, soki oza koluka kaka intérêt na yo, if you are looking for your own interest, ata Yesu amonani na yo miso na miso oyo eza na mutu na nde kobima na monoko if na yo. Jesus Christ meets you, what is in your mind will come out. Salomo Solomon asosolaki eloko moko. understood one thing. Alobi vi na nga, My life, vi na nga my life eza sakrifie. is being Alobi sacrificed. nzambe. Oh God, Eloko nini nakoki kopesa yo motema esengo soki nabongisi bato na yo te? what should I give you if I don't prepare your people? Eloko nini eza très important na vie na yo? What is so important in your life? Soki okomona bato na yo babebi, If you see your people being destroyed, nzambe okoyoka mawu. God, you are going to be Pe saddened, ngai nakokoma na likambo liboso and na I yo. will have a business towards you. Mes chers frères et sœurs My brother serviteurs, and sister and servants, oza président na mokili. you are the president in a country. Yoka makambo nzambe azoloba. Listen to what God is telling you. Nzambe akotuna chacun parmi biso esika nini mosala nini apesi yo. God will ask each one of us, what was your duty? What have you done? Nzambe God aétablir yo po ose sacrifier po na bato na nzambe. has established you to sacrifice yourself for people of God. Salomo alobi nini? What did Solomon say? Alobi nzambe
God, Soko opesi nga mbongo nakolia kanga na mwasi na nga. if you give me money, I will use it for my family, my children, and Alebino my nzambe wife. pesa nga oyo ekoservire bato na yo. God gave me what will serve your people. Bato na yo babonga. For your people to be good. Nakata makambo mabe pe malamu sembo. To discern between good and evil. Ete yo nzambe osambisa bato na yo. For you, God, to judge your people. Pesa nga mayele. Grant me the wisdom. Pesa nga bwanya. Grant me the wisdom and Pesa nga bososoli. give me the Ya understanding kozala juste liboso na bato na to yo. be righteous before your people, Nazala pour moto te. so that I cannot take one side, Nazala contre moto so that I te. cannot be against Yo anyone. nzambe oyo ozali sembo ozala katikati ya nyonso na kosala. May you, God, who is righteous, to put me halfway in what I will be doing. Libota na nzambe. People of God, Obondelaki debi ya mbulo nzambe asalelo nini? what was your prayer at the beginning of this year for God to do for you? Obondelaki nzambe. What was you prayed for God? Nzambe asala nini? What else God has to do to you? Apesa mbongo. To give you money. Tala nzela malamu. This is the right path. Na se ya pongi. Under the slave. Parce que yango nde ezalaki na makanisi ya Salomo. This was in Solomon's mind. Yango nde ezalaki na makanisi ya Salomo. This was in Solomon's mind. Voilà pourquoi même na se ya pongi alobaki na nzambe oyo eza na motema na ye. Even while he was speaking, he told God what came out from his heart. Bible elobi nini? What does the Bible say? Likambo yango to liloba wana esepelisaki motema ya nzambe. This word pleased God's heart. Libota na nzambe. People of God, Yesu atindi nga nalakisa yo. Jesus sent me to teach and show you. Pasteur, évangéliste, apôtre, docteur. Pastor, evangelist, doctor, or apostle. Prophète ozoyoka biso. Prophet, you are listening to us. Nzambe a établir yo serviteur pour o se servir te. God has established you a servant not for you to serve Mais yourself. oko se servir jusqu'à quand pour okokomaka te esika motema na yo elingi. Where are you gonna serve yourself for? You won't reach where your heart has to be. Tellement okokoma te. So long as you gonna not reach, Yeba yango ete okolongwa na nzela ya nzambe. know that you're gonna divert yourself off God's way. Luka bato na nzambe babonga. Endeavor for the people of God to be good. Soki Salomo asengaka motema malamu. If Solomon asked for a good heart, Soki Salomo asengaka mayele. if Solomon asked for understanding, Soki Salomo asengaka bososoli. if Solomon asked for knowledge or understanding, Tika ngai na otosenga molimo mosana. let you and I ask for the Holy Ghost. Soki naza na molimo. If I've got the Spirit, Ata gana ye soki nakutani na ye nakobondela nzambe akosalela ebola. in a meet again and I'll pray and God will favor that person. Soki nasengi molimo. If I ask for the Spirit, Nakosala tu na bomoto na ngai te nasakola liloba na nzambe po molimo mosanto ya zakati na nga. A convaincre bato batika masumu. I will endeavor to preach the word of God so that the Spirit that is in me will convince people to stop sinning. Parce que molimo mosanto For the Holy Spirit yende abongisaka bato ya nzambe. is the one who prepared, make the people of God ready. Aza le seul. Is the only one. Pasteur évangéliste. Pastor, evangelist, Président. president, Prophète. prophet, Roi to ministre. king or minister, Général oza nesika nini. general, where you are, Manager oza place nini. manager, where are you? Yesu aza koloba na yo. Jesus is speaking to you. Oza na devoir ya ko se sacrifier pour na bato na nzambe babonga. You've got the duty to sacrifice yourself for people of God to be good. Ekobonga ya solo And the true wealth ezali ete bato batambola sembo liboso na nzambe. for people to walk righteously before God. Salomo alobi nini? What did Solomon say? Nabenga mabe na kombo na yango. Let me call
evil by its name. nabenga malamu na kombo na yango. Let me call good or right by its Nasala name. moto plaisir ete. I should not be pleasing anyone. Parce que soki nakati makambo sembo, Because if I judge righteously, libota na nzambe bakobonga. the people of God will be rosy. Libota na nzambe. The people of God, Yesu alingi oyamba molimo mosanto. Jesus Christ would like you to embrace the Holy Spirit. Pasteur évangéliste. Pastor, evangelist, Ozana Saint-Esprit. you have got the Holy Ghost. Kati na église na division ezali. In your church there is splits. Kati na église na ozana mwa groupe oyo olinga ba mususu olingaka That te. in your church you have got some group that you like and the other one you hate. No, yango te nzambe abengeli yo. God didn't call you for that. Ozosala calcule nini mpo na mbula oyo? What type of calculation are you making for this current year? Ozoluka mbongo. You are seeking for money. Yesu alobi te yango nde atindeli yo. Jesus Christ didn't send you for that. Nzambe asepelaki na liloba ya Salomo. God was pleased by the word of Solomon. Nzambe asepelaki na liloba ya Salomo. So God was pleased with Solomon's words. Liloba ya Salomo. The word of Solomon. Yango esala ye atikala riche unique na mokili. Ti mokili kosuka. That has made him to become the only rich in this world until the end of the world. Liloba ya Salomo. The word of Solomon. Posa ya Salomo. Solomon's desire Ezalaki ete ase sacrifier po na bato na nzambe babonga. was to sacrifice himself for people of God to be rosy. Oza mundimi ya Yesu. You are Jesus' believer. Talebele ya bato babebi kati na masumu. Look at how many people are being destroyed by sin. Yesu alobi telema ose sacrifier po na koluka bato na nzambe. Babika bakota na lifelo te. Jesus Christ wants you to rise up to go and look for the people of God to be saved, not to enter into hell. Yango ekosala ete nzambe akokisa posa ya motema. That will cause God to satisfy the desire of your heart. Salomo azanga eloko te. Solomon didn't lack Salomo nothing. akoka na nyonso. Solomon was all Mbongo sufficient. azalaki na yango ezalaka folie. He had money at the way of being foolish. Yesu alobi komitungisa te po na mbongo. Jesus Christ said, worry not for money. Obondeli tango molai. You prayed for so long. Décider komema molimo mosanto to molimo mosanto amema yo osakola liloba epai na bamosusu bo babebaki babonga bazwa ngolu ya kokota na paradis. Decide the Holy Spirit to take you to go and preach the gospel of God so that those who were destined to hell can go into paradise. Changer façon ya ko comprendre Yesu bande. Change the way of understanding Jesus. Yesu aza modèle. Jesus Christ is a role model. Yesu ayekola kiseloko nini eza important po na vie ya moto. Jesus Christ has come to show what is important for someone's life. Yesu ayekola kisabiso eloko nini ekoki connecto la vie ya moto. Jesus Christ has come to show us what can uplift someone's life. Olingi mokili elobela yo. You like the word to speak about you. O se sacrifier po na bato na nzambe. Sacrifice yourself for God's people. Tika koluka mbongo na evangile ya Yesu. Don't try to make the gospel of God as your business. Salomo alukaki mbongo te asarishi na mokongo ya bato. Solomon didn't look for money under other people's advantage. Mais Salomo But Solomon azalaki na posa moko. had one desire. Nzambe God, bato na yo babonga. for your people to be rosy, Po bato na yo babonga. for your people to be well, Pesanga motema ya mayele. grant me a heart of Pesanga understanding. motema ya bososoli. Grant me a heart of knowledge Yango ekosala ete bato na yo batambola ndenge yo nzambe olingi. that will cause your people to walk according to your will. Senga nzambe. Ask God, Likabo ya molimo the mosa. gift of the Holy Spirit, Molimo. the Spirit Ako convaincre bato batika masumu. will convince people to depart from sin. E okomona ete na nzela na yo nzambe akobikisa ebele ya And bato. by your way, God will save so many people. Nzambe atinda yo na mokili. God sent you these words Po abikisa bato na nzela na to yo. save other people by you. Koloba teke ngai naza mundimi Don't se. say that I'm just a simple believer. Molimo mosanto aza po na bapaster pe po na bandimi nyonso bakondima Yesu lokola mokonzi pe mobikisa. The Holy Spirit is for the pastor as well
well as those who are going to believe Jesus Christ as Lord and Savior. Changer façon ya koservir nzambe. Change the way to serve God. Kosalela nano nzambe te po yozwa. Don't serve God for your own profit. Ba serviteur. Servant, Na bondeli bino. I beg you, Na leki bino nelo kote. I'm not better than you. Yesu atindinga bozonga na nzela. Jesus Christ sent me for you to come to the upright way. Yesu atindinga na bino nanga tozonga na nzela. God told me for you and me to go back to the right way. Nzela eza moko. There is only one way. Tondima ko se sacrifier po na bato na nzambe babo. To accept ourselves to sacrifice for the people of God to be well. Tondima ko se sacrifier po bato na nzambe babika. To accept to sacrifice for the people of God to be saved. Soki na nzela na yo. If by you 10 personnes babongoli motema. 10 people have converted their hearts, Feti monene zana. there's a great part in heaven. Parce que soki bato babongoli motema na nzela na yo. Because if people convert their heart just from you, Me babongoli motema pamba te parce que yo na nzambe boza nzela moko. they didn't just convert because you and God you are on the same way. Molimo mo santo akotambola na yo. The Holy Spirit will guide you. Molimo mo santo akobeniri yo. The Holy Spirit will bless you. Lilobo yo nde sala Salomo akoma mozwi koleka bazwi nyonso na mokili. This word has caused Solomon to be wealthier than all the wealthy people in the world. Salomo akoma riche. Solomon became so wealthy. Salomo azwa oyo meme akanaka te. Solomon got even what he didn't expect. Yesu atindinga naloba na yo poko elelo Jesus Salomo. Christ sent me to tell you this evening, Solomon. Pasteur tika nano komitungisa po na vi na yo. Pastor, do not worry about your own life. Sacrifier vi na yo. Sacrifice your life. Nzoto na yo ezala sacrifice vivant po na service ya nzambe. May your body be a living sacrifice for God's service. Nzoto na yo ezala sacrifice vivant po na lobiko ya bato na nzambe. May your body be a living sacrifice to the saving of others. Yesu aza na besoin a utiliser yo po na bolamu ya bato na ye. God would like to use you for the goodness of his people. E benediction ya nzambe kokule na vie. And the blessing of God will flow in your way. Solomon, Liloba na ye kutana na nzambe. his word met God. Esala plaisir ya motema na nzambe. It pleased God. Alobi Salomo aza na ba ennemi ebele ya. Solomon has got so many enemies. Asengi kufa na bango te. He didn't ask for their death. Aza na mwasi. He has got a wife. Aza pe na bana. He has got children. Ile fala senga mbongo to bandako. He could have asked money or houses. Akanisi meme pa venir ya bana na He ye. didn't think his children's future. Mais Salomo. But Solomon Ayebi ete oyo azo senga na mwasi na bana na libota na nzambe nyonso bako beneficier. knew that what he's asking will be to the benefit of the children, the wife, and the people of God. Alolenge mosusu na koloba. In a different way, I would say, Salomo ayebaki ete nzambe aétablir nga tata po na bato nyonso. Solomon knew that God established him a father for everybody. Pasteur, Pastor, pona nini okaboli bana na yo na bana na nzambe otsali bango séparation? why have you split your own children with the people of God? There is a split. Why? O privilégia kaka bana oya yo. You have just privileged your own Oyo children, boti na nzoto na yo. your biological children. Bongo bana nzambe aboti na nzela ya molimo. And what about the children that God has given you through the Aza bana Spirit? na yo ndenge ba oyo boti. They are your children at the same level as your own children. Yesu alingi o se sacrifier ndenge o se sacrifier kapona bana wana nyonso. Jesus Christ would like you to sacrifice yourself the same way you do for your own children. Yesu alingi amona yo zako kila. Jesus Christ wants to see you fasting. Yesu alingi amona yo zako bondela. Jesus Christ wants to see you praying. Yesu alingi amona yo zako sakola liloba na nzambe. Jesus Christ would like to see you preaching the word of God. Okende kolendisa bo bapengwi bazongela nzambe. To go and strengthen those who have diverted to come back to God. Yango nde kozala esengo ya motema na nzambe. This will be the joy of God's heart. Yango nde kosala nzambe abenir vi na yo. This will cause God to bless your life. Yango ekosala esengo ya motema ya nzambe. This will make God's heart joyful. Yango ekosala ete nzambe aeleve yo. This will cause God to promote and uplift you. Yango ekosala ete nzambe asala ete kombo na yo elobama na mokili. This will cause God for your name to be spoken around the world.
Ko se sacrifier pour na bato mosusu. To sacrifice yourself for others. Ko se sacrifier pour na libota na Nzambe. To sacrifice yourself for God's people. Ko se sacrifier pour na peuple ya Nzambe. To sacrifice yourself for the people of God. Yango nde source ya bénédiction. This is the source of your blessing. Enzela wana. And that way Yango esalaka ete Nzambe a bénir vie ya motonoki. will make God to bless someone rapidly. Okokoma moninga ya Nzambe. You are going to become God's friend. Okotambola na Nzambe nzela moko. You will walk with God in the same way. Okobenga moninga ya You are Nzambe. going to be called God's friend. Nzambe akobombela ye God lokote. will never add anything to you. Nzambe akopesa nyonso motema na yo. God will give you whatever your heart desires. Bota na Nzambe. People of God, Tika mbulo yo se sacrifier pour na bato mosusu. let 2018 be a year you need to sacrifice for others. Bozwi na ye koki ko se sacrifier pour na bato mosusu. Your wealth can be used for others. Tia yango service ya bato mosusu. Put it into other people's service. Okokutana na Nzambe na You nzela shall wana. meet God along that way. Okokutana na Nzambe na You nzela shall wana. meet God alongside that way. Sacrifier nzoto na yo pour na bato mosusu. Sacrifice your body for others. Nzambe akokruaze yo. God will meet you. Pe témoignage kolobama na moki. And testimony will be around the world. Bota na Nzambe. People of God, Oyo ezalaki liloba Yesu atindaki pokwa ya. this was the word God sent this evening. Na yebi te mboka nini olandi biso. I do not know from which country we're connected Nalingi from. na bondela pona yo. I would like to pray for you Ete décision ozwi lelo. that the decision you've taken today, Otelema na yango libela. may you be steadfast and firm Nzambe na forever. nkemu. God of glory, Nzambe na bomoi. the living God. Tika ete ba nyonso bazwi mokano ya ko servir bato mosusu. Pesa bango force Nzambe. Those who have decided to serve others, give them the strength. Omimonisa na bango. Reveal unto them. Benir vie na bango. Bless their life. Tika ete tobongisa libota na pona enlèvement Seigneur. Let us prepare your people for the rapture. Longole egoisme kati na mitema ya bana na bana. Remove any selfishness in people's hearts Tosala yo plaisir. so that we can please Na you. déclarer guérison. I declare healing Epai na moto nyonso azalaki to malade. those who are sick. Na déclarer solution. I declare Epai na results moto azalaki na to problème. those who had need. Na kombo ya Yesu Kristo ya In the Nazareth. name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen. Soki Yesu azongi te. If Jesus Christ failed to return, Tokokutana vendredi. we should meet next Na même Friday. heure, même chaîne. Same time, same channel. Lundi, mercredi, landa biso na Resurrection TV. Monday and Wednesday, follow us through Resurrection Ministry Soki TV. Yesu azongi kokamata bayenge beni. If Jesus Christ come to collect righteous Biso people, na bino tokutani na paradis. you and I, we should meet in paradise. Bye. Bye-bye. okomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu lisengo na lisengo okomi na ntango na suka bandeko maloba Yesu alobaka oyo nyonso basambelaka ekozala mpasi mpe kolela mpe tosola satana ayebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na Nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi momimi tikaki ndoki monela tokoki Then and their money they will go to hell.